azalaka mwasi awa aliaka mbongo wana mwasi yo mobali otindelaka ye mbongo kaka yo otindeli yango aliaka wana mobali ne awa eza pasi acte bon akauka maboko bino bato kotindela bango mbo bokauka maboko kotaleka we na moto ase respectaka mais biso respect eza te motu bao bazosakana na yo motu bao batitelo sa bamibali bakomotia bamake-up bala basi bamake-up ntina mipende bwa foto mais tala po ya moninga tala pena moninga habillé ma façon na ye dosokola kaka motu bao ata babikela photo bamake-up omoni se non moto pena vivre esika mais yo kanga photo obanda kosala théâtre depuis kala ti lelo osalaka théâtre kanga photo na mboki motema mabale bokomi kofingisa na mboko bokomi kofingisa na bakonzi alikomi ola ministre art ase ministre net bozalaka motema mabe bino na bino likolo ya $100 toni bakwesaka eloba boto bakomede basala ya mama olive kutu ezalaka nde ekoma mama koswana baartiste bakoma kokangela baprésident di mikanda bamisu balungwa bagroupe pour la vie bapesaki bango 200 soki 1000 président kati 500 apesaki bango 500. Je suis fier d'être congolais, je suis fier d'être artiste et comédien congolaise, moi. Eh, habité, hein. Fier d'être congolais. Batou bayar la baramba va théâtre sima. Mais tel niveau ba koma, batou bakoma ça va filmer sima, tel niveau ba koma. Ba koma solliciter la gouvernement, pourquoi pas bisou? Ba producteur ba banda ko yawa kaka bino monne ko bomisa. La bilo ba bozola na biso partout au monde entier sika bozwa mi balobi musala toujours kaka balobi bo s'abonner na 100% Mboka TV pour continuer toujours ko s'abonner kuna ne ba news ezalaka format ya bien et loko efandli singa awa eza analyse au da sali format na sélectionner deux pays nazo ça la différence ya ba acteur pe artiste na bango vraiment selon comportement selon ezaleli selon makambo na bango donc eza vraiment ebele avala ke mulai je fais une prière pour tous na bato nyonso bazolanda ngai na bandaka na nzambe na sukaka na nzambe tokanga miso tosambela epai bozali vraiment tokanga miso s'il vous plaît atozotala mekanga miso tiaka matoi ekosalama bien tosambeli nzambe nazali kotika nyonso maboko nazali kotika émission oyo moto nyonso oyo akolanda émission oyo azala patient ayoka nini oyo nazali kobimisa awa nzambe eza pasi mpona mboka na biso Congo. Nayokaki ndeko moko alobaki que je suis fier d'être congolais mais moi je regrette d'être congolais. Je regrette. Pourquoi la lobby bongo Nzambe eza pasi ba comportement la biso ya mabe to komi ko fingisa mboko Congo ba comportement la biso ya mabe to komi ko fingisa ba konzi ya mboka Nzambe eza nini nazali kotika na fini nanga mutu te na tangi nanga koma mutu te bato na kotanga kombo peut-être baza mboka oyo eza oyo lasali analyse ya ba acteur to ba artiste na bango eza pasi mpona ba artiste la biso ya mboka oyo Congo. En tout cas Nzambe eza kaka pasi soki oza artiste na mboka Congo eza kaka pasi mais biso nyonso toala Afrique mais eza kaka beaucoup pasi. Nzambe mutu nyonso kotala video asabone bafingi nanga mutu te natiki nyonso na maboko na kombo na Yesu Masiya. Amen. Merci beaucoup pour prière ou les prières ça langage que moi les prières. Merci la yo landaka ngai mingi vraiment sikozali merci biemba na boss balobi chomoko sola kitoko balobi mombala moko ya kitoko ya goût. Merci la Kolbi Malaba balobi le grand directeur Ira Chomba et yomoko balobi Jocelyn wanani boko toujours ko s'abonner tout ça en collaboration na kaka ndenge ezalaka vraiment na bosalité maison mama maison business chez Mama Bibi maison business chez Mama Bibi bambote la sikozali moi kala ça la faut resolola ça là moi bien na bosalité bana brasa bana poto mongari point noir partout esika bozali la bana brasa
maison eza kaka moko maison d'habillement boutique ya monene oyo eyeli bino barivage ya sika bilamba ya kitoko balobi epai ya boutique Sarah epai ya boutique Sarah balobi nyonso bokozala nango besoin ezali barobe ya be j'espère bozomona na image wana barobe bachaussure basak eza vraiment body ya kitoko oyo neti oyo nga nalati vraiment euti kaka kula bana Brazzaville vraiment maison na bino ya kitoko yango na balobi tozoteka en détail na prix de gros en détail na prix de gros soki okomi wana okozala desite na mbongo mokie oyo oza nango okolata lolenge esengeli maison na biso ezwami na Brazzaville na avenue Niadeka avenue Niadeka na rue avenue Niadeka na rue Franceville avenue Niadeka na rue Princeville bana Brazza nyonso mwana Brazza ya tongo j'espère que lokande la lobi bo oyebi déjà na croise na soko a virer na droite la yo omona maison mo munene eza wana biso mpenza tozala se j'espère ozomona baimage soki mpe mwa détail ozwango bien te obengi vraiment ekosala mwa bien la bosali te agence immobilière balobi agence immobilière star imo eza wana mpona baactivité na bino mpona baproblème nyonso oyo etali immobilière vraiment agence immobilière eza wana eza mpona koteka baparcelle soki oza na besoin ya parcelle na mbongo moke ya kobanga na yo te mpese tindaka bacommissionnaire bana kobeta na mbongo moke ozwi parcelle ozolingo teka en tout cas vraiment ekowumela te ekoteka donc soki oza na projet oteka lupango lelo ocontacte agence imo star imo vraiment ekowumela te palais ekotekama vraiment toza wana mpona biso surtout bino baprêtre baboss bozala problème ya gérance ya baactivité bacompagnie na bino makambo ebele bomitungisama te en tout cas vraiment agence immobilière eza wana mpona bagérance ya baentreprise to ya baaffaire na bino yo moto oza libanda ya mboka ozala baaffaire awa ose confia na bato babisa confiance vraiment kohésite te numéro ya agence immobilière eza wana na se ou bien bengaka na numéro oza kose présente liboso ya écran na yo obengi vraiment okozwa badetail nyonso olingi osomba olingi oteka ozala mposa ya appartement moko ya bien moi tour na kine moi vacance kola kine ozala appartement ya bien contacte biso vraiment okozala décide agence eza wana mpona bino oyo bozala babesoin ya baréparation électricité kobongisa mai babiloko ebele agence immobilière eza wana toza mpe lisusu mpona dénoménagement kua ozalaki awa olongo awa omonikela babiloko eza ebele boya kosala autrement eza te contacte biso vraiment tokozala wana tokoya kosala mosala nyonso na prix ya moke en tout cas tozosala beaucoup plus mosala biso tozala bolingo ya mbongo te toza kaka vraiment na bolingo ya mosala esalaka mwa kitoko makasi merci beaucoup na koti vraiment na mama na sujet mama na likambo oyo efandisinga awa eza beaucoup plus na sali analyse na beaucoup plus baartiste congolais vraiment eza pasi na sélectionnaki deux pays na bandelango plusieurs fois na sélectionnaki deux pays na mekaki mpe kosala analyse ya baartiste donc baartiste comédie quoi parce que eza comédie eza cinéma donc tout consort tozobenga vraiment na balolenge nyonso nazwaki Congo baartiste comédie ya Congo nasali bango comparance na baartiste nigérien vraiment eza pasi biso baartiste congolais nazoyeba te eza nini bachroniqueur baartiste comédien eza pasi donc toza mpenza fulu toza mpenza salité toza mpenza nazofinga te s'il vous plaît nazofinga na nga te nazoloba parce que analyse la sali namoni ke non toza mitema mabe ya niveau ya zéro tala baninga nde baza koévolue tala baninga baartiste nigérien tala nde baévolue biso nazosala bafilme je crois tout le monde aura bientôt filmé là les films kingani les films c'est ça filmé mais tala degré tozosala mosala tala niveau tozokomela en tout cas eza pasi
les artistes et comédiens comme le roi va jouer artiste et comédien va mi pesa baza ko mi pesa respecter baza ko mi pesa respecter ta la différence ya artiste nigérien yo bokotala ta la différence yo bokolo zo sati kelo te ça va mais soko ye o ya biso non tala nga ya biso te pardon pour la boy ba problème soko ye la o ya biso mais yo moko le ça ne va pas. Ça ne va pas, ça ne va pas. Donc, tokomi ko boma musala. Ba comportement ya mabe komi ko boma musala. Donc, tokomi le roi ba jouer moko boye, ba artiste comédien, ba komi le roi ba biloko moko boye ya salité. Donc, ce que c'est le mutu que on a la salle à théâtre à jouer mon mot d'imagination mon ben un million balamoko. Tozo boma musala. So ba aux artistes les amusala le but que comme ces artistes ma nyoso ya mabe ya salité oya kolata tolinganité artiste Nigeria bazo kufara bande ko la biso bazo kufara jamais ko mun na habité bilo bat bozala makasi la ba YouTube bilo bat bozala makasi la internet la habité comme la gelote Nigeria mo ba kufi balo ba gelote ini edo na nani kuda la ba chukuma babundi pour la famille. Non? Donc, tu es comme on dit? Jamais quelqu'un n'a ni à boire quelque chose qui n'a pas jamais. Mais ah ouais, puis souvent comme on a eu au niveau. Oh bah qui artiste là qui artiste bah soit une famille qui gagne. Oh matanga ceux qui y a nani et le qui va problème. Oh qui gagne pas dit bah séquelé et là mais pas dit bah c'est tel bas niveau. Tala ba niveau donc bino kaka bandi ba sekele o eyindi tuzo kendo wapi eza pona ni tala ba ninga tala ba artiste Nigeria tala ba spe donc bato bazo sala cinéma bazo sala théâtre bato bazo sala théâtre mais tala ne bazali donc ba artiste comédien Nigeria bazala ba spe le rôle ba musicien la biso le rôle na ba spe le rôle ba musicien la biso tala ba niveau ba tala ba sila bazo sala théâtre bazala ba couple d'abord ba fan mais oya biso kaka Kingane a démissionné a divorcé et kula divorcé et kula salibwe alors mikolo artiste bon autre ko divorcé à la Facebook a yena et tel niveau ba vie ba mais jamais na habité bilo bat bozala makasi ba recherche na habité que mon nini chroniqueur mon nigérien à qui a joué dit vient na ba dit non peut-être dans la vie là par rapport que là ça la film nota abanda film na e ota de film na ko tia boye a somanda ko boko boye a koma bo la safa total ngo biso si bon mo la gelote batare ya kingani net sofa ou te ko kufa jamais quand l'autre famille au sauf là artiste là ba ini edo ba sali des autres jamais pour la biso sur l'Afrique biso sur l'Afrique mutata la nini ça te malgré ba kedara ba biso artiste so ba kedara mais par rapport sur au talent éviter tout ça ko bomam apolo ba ngai ngande na relax yo nani ozala nini yo nani tabaninga exemple malam tabaninga Vous savez surtout mutu pela tele busati la chérie. Attends bazo tia ba make-up entre ba make-up oui mais make-up mais ils ont la saglote à part make-up non te azape na bien. Mais yom to tia make-up. Pas lugolo a make-up alo tia to lugolo a plan tu vois. Beaucoup tia ba make-up ti na maboko ti na makolo ti. Les artistes comédiens. Comme pas d'abord ko sakala bi le loro mo boya muki. Tabaninga yo mutapoto mtozotala yo mobalo onga ko sakala ba artiste comédien net fi au po sakana oui bi combien tu dois dépenser ben biso ba artiste comédien $100 $200 ba sakani na yo oui bi ye po cha combien artiste nigérian de base pourquoi pas biso pour la nibu mutama ozoki boma muninga po na mbaso ozoki lo boma oti na muninga poisson pour combien ngazwaka et on se passe dans l'année par là-bas. Artiste moutama, des comédiens.
duku la kaino ba réseau mo do bozo sa musamo ya salité bilo moko salité avenir la bino salité do bozo potala la finga nga mutu te s'il vous plaît la finga nga mutu te beza analyse ça langage que moi s'il vous plaît bon mais que peut ko changer ce que yebisanga yo mto artiste et comédien bande ko nga bila bozo occasion tout la table artiste et comédien moi et mota bosola la ba mais yebisa wala ce que moi na yebisa que pas de ça la théâtre on timate tout na kanon ba te moi non pela so boti moi na vie moi na yebisa que le mama papa nga na ko sala théâtre tout la yeso ka konti bozo bebisa musala apolo ba konza mboka ba saini mama Olive mama Olive azala na régime ya papa la biso Rais mama Olive azali kanzo habité fona beksa ba nini ba comédie na kingakati yo kaka de banda ko inda donc mutache ba moyen na angi a bengsi ba comédie ba bitumbe koma ba poison koma ba msu ba koma ko kino kaka nzambe tala niveau au bokome ti la kinga kat ba poison bozo yo kalate ba président bazo mela ba artiste mbo ba peso ya yo pesa ba artiste bozo kati ba yeba ni ba artiste ya bana ti la ba niveau mais ta ba ninga bazo se respecter malgré ba makamna bango mais au sati que l'autre côté les cas non muta se respecta mais biso respect zate mutu bo bazo sakala na yo mutu bo ba titolo $100 azo maltraiter do bo attends ba be que l'artiste a la soifé d'argent mais à niveau boité surtout bata théâtre bozo que ça biso soni bata théâtre na mi bali na ya basi soni daba mi bali ba rumo tia ba make up bala basi ba make up tina mi pende boa photo mais tala po ya muninga tala pena muninga habillé ma façon na ye de ce que mutu bo ba attaque ba bi que la photo ba make up on c'est non mutu pena vivre ici mais yo kanga photo au banda au sala théâtre depuis kala ti le sala raté kanga photo ce n'est pas normal tina niveau bodu dans le colonne misala bino mabel ko koso la bino mboki mutema mabal boko ko fling sana mboko boko fling sana ba konzi ale ko la ministre art asel ministre net bozala ra mutia mabe bino na bino likolo ya $100 toni ba ko esare lobo boto ba comédie ba sala ya mama Olive kutuzaka nde et comment mama reçoit ba artiste ba ko kangela ba président di mikanda ba misu ba lunga ba groupe pour la liba pesa ki ba ro desa so ki 1000 président kati 700 pesa ba ro 500 ba kimi tala niveau to ba kaka ya passe pour de ça je suis fier d'être congolais je suis fier d'être artiste et comédien congolaise moi habité hein fier d'être congolais. Batu bayala ba ba théâtre sima. Mais tala niveau ba koma batu ko sala ba film sima tala niveau ba koma. De ba koma solliciter la gouvernement pourquoi pas biso. Ba producteur ba banda ko yawa kaka bino monne ko bomisa ba boma makamba ba produit ni ba pro ya ba producteur. Pour dire que quand on a film 1200 euro ya bo so pesinga 500 la série tel niveau allez ceux qui bo beli au président ba ko se ngai o boli bato ba sunga rabino hein bato bo da so ko koli ba problème ba buzoba bo ko sali ba poison bo se ba ko motine tala ba kauka maboko bilo bato bokabola ba comédie bo sala bo kauka maboko sika bozali baba boke kauka bozo ka su mbongo te bokauka maboko bambola bino bozomona ya pasi kola bozotindela bango bamela masanga na babalabala balia un artiste okomole ye kuna na kimbuta kuna okomole ye kuna na nini na kapele un artiste nayebi te ata mwa analyse yo moto ozotala nga neti artiste boye
oke mona na kapela na bango na Nigeria azolia bangulu esika basali batie bepice boyebi te bomoni kaka mama mutabimisi ngulu na bokomi kolia bokomi koso un artiste bazomona na TV bozofingisa oza komifingisa oza komipesa valeur te bozwaka ta d'exemple ya baartiste musicien misako oya na ye na bara ye mosu asombesombi asimi nzela kei donc ere akotaka yebana te ere abimaka yebana azala mpe moto afanda te mais yo bando ofandaki 17 olongwe na bar okomi na bar olongwe na bar okomi na kuna ozoluka nini wala mbongo bato mote mobala bato atindelaki yo na pota azonyoka yo awa ozomela mbongo nde masanga mais ye kuna na pota azonyokwama komemela mindele bacongélateur la banini kokumbaka mindele mais yo mbongo ozofandela na kapela na bon marché filo ka bongo $100 kolia tango banda poisson ay komi bala boto bosunga nga muta kosunga yo le akta bon akauka maboko bilo bato botindela bangombo bokauka maboko bozotindela bamboko mpona baprojet bazokosaka bilo bozotindela mbo bafana mona bakapela yo moso otindela mobali mbongo yebaki azalaka mwasi awa aliaka mbongo wana mwasi yo mobali otindelaka ye mbongo waka yo otindelaki yango aliaka wana mobali ne awa eza pasi bolandaka bafoto na bafilme batindela bino yango baartiste comédien surtout ya basi so bolingi mbaye mo baye auti poto aye abala kosola obi aye abimi na ya poisson soso seka kopa ya malongo eza esute akopa bena ya malongo eza esute make-up na make-up kaka buta exemple ya baninga butala d'exemple ya baninga baartiste bazose respecte mutu loka ini edo kesali bafantir mutu loka ini edo mobali mo besoka utu apa ya kolinga ye ndo bato mo bakombo mobali bo fo baredo baza bapatron mibali la bao baza na mbongo donc bao baza na batawala te soki de bango baza na bafaire basali mosala bao bazwi bo bazocontribue toujours bafaire babesoin d'habillement banani yo osala terrasse okwei osala maison d'habillement okwei osala boy okwei ntina no nini bizaleli mabe d'ailleurs replay obola lie bo batie ori bata biso me bakroliqueur bisala saleleka makiliya ndeko na biso akufaki bato kabolimbisanga mpela bakombo na mpola comportement baartiste congolais ezala nakoyeba okutu boye me kombo nakipa mpo namoni kelo donc poto fulu dona mutu mpona kofanda esika fulu te vela biso aza na hôpital soki makila ndeko na biso soki matondo soki lala akufaki makila na ye ezoganga via uti na kiti ya kwei donc c'est-à-dire makila nde ezoganga seke vie météo ayebi problème ya tela niveau tokende wapi donc c'est-à-dire vie météo ayebi liwa ya nani vie météo yake kwela kiti yango banini ndenge nini kiti yango saba ndako bokisa mpona nini babilo mosu eza secret fo bima libanda te balobi secret ya ndako loso ko bima libanda valeur eza te oshuwakala yobi osala makombe be oza na valeur te donc mutu mpo azo atia na ndako ya libanda eza pasi eza ya mosusu mobala yango aye akosi bobimi bibi bofale la fête asimi nzela azwaki esa donc oza mwasi moko ya foyer te baartiste comédien ya basi baartiste da basoki baacteur soki banani soki banani ya basi na mibali boza ba sans valeur boza na bilolo ba sans foyer ezaka mwasi bosoki ayeka bosali azongi na soki ayeka nini azongi na bino mpe basi bino kutu basi mobali kutu sava mais bino kutu basi eyebi te mobali kutu la basi ya poto lobo oyebaka mwa travail baka kosola surtout bino basi eza pasi kande bokenda bino basango mabe bokanga bafota likolo ti mpona mo bamini eza bato mosusu baboya bokolata baminishi poa bambaso bakolebeba bilo na bambaso otia boetashe ya mbaso oyo baluka boetashe ya mbaso eza nini tala niveau eza analyse nga nasalisala nga chike moi en tout cas bozoboma mosala bilo bozoboma mosala mpe boza komisilisa valeur tala différence ya baninga baza mpe bagene tala lokola bino peut-être yino kutu bobima liboso
nayebi te question na ngana tout la vraiment soki ozwi émission oyo naza na besoin nayeba na biso na banigeria banani babanda art liboso mpe banani basutu mpo na ngai nasali mo analyse moke banigeria baye kosutukela yango na temps oyo biso tobandango mwa kala bandango kala pena neti art banigeria basutukeli yango donc comportement na bino ezopermettre te bakonzi ya mboka basoutenir bino ezopermettre te mama olive ameka kosala ayindaka bakendaka bavideo etambola aza mpe moto atalaka yango moto azosunga bino na moyen na ye moko me bokomi koswanela kobondela kotiela na baninga poison moto aye te komisela mbongo na ye eza ya ye okozwa mbongo banolia mbongo osala nango masumu ya pamba kotika baninga na badefo bamaladi biso tokomi na baniveau banigeria parce que mutu banda bateatre nga na moni mutu moko eti fia uti kobima sika ya mwa ozosati kelo aza ebie la bakolo mbe ezalaka biso aida bimaka bokosela makambo akotaka prison donc soka mutu bo bokobolukeleka bareseau mpo bokase kaka mais baninga ozosati kelo baza l'aise ambiance dans le bon mutu na mutu aza lekolo na ye nde biso mpe tozali bayu banani bazali baolioso baza ekolo moko te mutu na mutu auti esikele bacamerounais bazali banani bazali bolanda bafilme ya nigeria bosati kelo amour moko boye normal ozosati mpe na mosala baotravela bao niveau ya likolo donc role mpe ozosimba mutu mais yo batiaka role moko boye role mosu esimbaka nango te parce que batiaka oyo atika batia mpo batali nanu yo donc ozopermettre mpe te mais pour ça, la théâtre, YouTube, les athlètes, pour checker à bon. Les analyses, on a sali, dans la photo, on a aussi vraiment. La fille n'a pas moututé, la taille a combat moutumoko. Beaucoup plus dans le bel en Nigeria. Parce que la fallu que la mécanisation n'a nous en tout cas, ils a passé. lelo nalobeli nanga bagene ebiso mbala siberoya nakolobela pena bapère na bamère lelo nalobeli nanga bagene j'espère que lo baartiste la baacteur oyo azolakisa nigeria baza vraiment bagene mais bino bobotala degré ya berme degré ya beauté ata bamake-up yango ya boyepela soki alongoli make-up ozaka frais chéri anyatilo ma balabolo sati kelo anyati balabolo sati kelo te chéri mais benga kaka anyatilo balabala o kasuki bandi na katikata mutu ezongisi donc yeso atie mascara nyovi atie suna nini mususu ala ayo bakisa su make-up likolo gu soka tinelo photo poso kufa make-up ko suka pele loitale make-up tina maboko po bomba asukula ka maboko make-up tina makolo valeur ezate valeur ezate merci la belle sur bazola ndanga j'espère que comme kenanga na suka minga koloba ezali mais temps vraiment eza mingi te na profiter na pesa ba merci na ngai et pas ya ve na ngai kitatima balobi coréen le 28, le dimanche, c'est là qui est vraiment bouché. La routière, la ville au moins, il mange moqué. Pour l'ana, balobi vraiment mon vrai coréen qui t'attime. Merci d'ailleurs vraiment ma casse, ma courage kaka. Toujours quand la cadre à Wengeti. Biso bana Wengeti, ok, non, bon. Balobi coupe lumbe. GDG. Toi, rali colo. Calamité, bozo, zapena ma femme. GDG. Venant ma coréen qui t'attime, toi, la ciment là, yo. Malgré la contre-traité permettant qu'il te mette, tu auras toujours la simalayo. Tu l'as namouké, après tu rezones et au salam bien. Bonsoir. C'était les au bout de la maman, c'est le hobby au CPA.
Mais avant tout, c'est un morceau là pour que vous ayez la tête là. Oui, il faut aujourd'hui, pendant mon temps, on a une bandérie. C'est ma toko, c'est ma rapport. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci Foba, j'espère que là, lundi, moi, conseil, moi, bestrait, t'as la YouTube, de tirer vraiment sauter. Voilà, la scène là, on a vu, on a permis qui. T'as la merci d'habiller, batubozo, l'andanga, vraiment, la fin, on a monté et analyse sur la salle qui. Yom, tu as vidéo, yom, tu as coupé au partager, vraiment, ko kanga yango te soki mpo kotélécharge yango otiango mpe na porte na yo ekosala vraiment mwa kitoko kitoko makasi kaka ndenge ezalaka balobi tokoma